Les Kimbanguistes ne vous décevront pas. Les vrais Kimbanguistes, je dis. Parce que les Kimbanguistes sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbanguistes. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Les Kimbanguistes ne vous décevront pas. Les vrais Kimbanguistes, je dis. Parce que les Kimbanguistes sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbanguistes. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Bolingo mi be komisale, pesa me la fin, no mo kwa ni mo kwa ni amo.
oyo na kulubaka yango na ndeyi zali ekangi na biso olingo mibeko misala makambo misato oyo soko bonéglige yango de pasi na biso kosila te Solo. Se faisait le polinga changement et salama mais changement on a kubunda n'a kubomana n'a kufingana n'a kanisi c'est le changement qui t'a côté Bon, voilà.
mukolmususu surprise kuzala. Surprise wane kuzala makasi. Yangwana malamu ndetu webongo. Voilà. Bonjour, bonsoir Bandiko Bokolanda Biso Nakati ya Zaire TV. Oye Zalim, émission Nabino Oye Bolandaka. Tous les jours, soki tozui kaka di kambo, toko zanga kate ko ya, po toko kako solo la. Ya solo Bandeko nangai, e komeri biso pasi mingi. Pasi voma pasi. Mais, mukolo mususu, surprise de kozala. Ndenge papa na biso alobeli biso. Papa diangenda. Atikalaki koloba nyonso. Nyonso voma, alubaki yango. Mais, eloko eza na biso, vraiment to lingi koyokate. To boi vraiment complètement. Pardon. Bande kunangai ezali esengote. Ndenge toza koleka awa. Ezali na mawa. Toza koleka ndepo na mawa. Ya solo totali ba video eza kolekana. Ba video ezo tindama partout. Mais bande kunangai ndenga nazo ebisa bino. Nyonso eza kolekama. Ba kote nyonso. Ezali kaka likambo moko. Me natiki bino bo partaje nanu bandeko. Ba kote ebele paske likambo na lingi kolakisa sikoyo. Petetre, ndenge bozali wana bozwa koye bate. A surprise nini lisusu papa to bandi a yeli biso na lelo boy. C'est vrai koza la surprise. Et causa la surprise. Ndenge papa lobi. Nakale si toyo kanano papa loba na biso awa. Ndenge alobeli biso awa. Toyo kakama mukyo. Mukolo mususu surprise kozala. Surprise wane kozala makasi. Yangwana malamu ndetu webongo. Mukolo mususu surprise kozala. Surprise wane kozala makasi. Bande konanga e bo partager. Mukolo mususu surprise kozala. Surprise wane kozala makasi. Donc situation ngo etozo kene nango. Mukolo mususu surprise kozala. Na e bande ya mbulo na lubaki yango na lobi bande konanga. Donc, na mbulo tokoti, ordre ou bien kao. Po nanga nazo mon on dirait to komina di sese ya papa diangenda. Oyoke. Donc, momeli masanga atumbi zamba. Puku, nyoka, liborudu, bakoti na ndako, oyo puku atongaki. Na ndako wana, ekomi, soki, moto esili, po moto esili aka tuju. Soki moto esili, na udame yo. Bo partaje, bandeko nanga, pardon, bo partaje. Nazako zelabino. Po toko ta surprise. So ki na moni bo komye belete. En tout cas. Na leki si surprise ango. So ki bo komye belete. Na leki si surprise. Bande gonanga. Eza surprise. De gonanga itika nano ko benganga ipo makamboyo. Tozo kene na makamu mosusu. Kubinga angai na ROT. Paske, tuko minde na monde mosusu. O monde oyu, tozo kene na ngo. Yedai su monde oyu,
papa Simon Kimbangu alakela ki bisote. Biso moko to poni nzela oyo toza kokende. Biso moko to poni nzela oyo toza kokende. Ezali o papa Simon Kimbangu alakela ki bisote. Papa Diangenda aloba na na biso. Toyo kalisusu. Nazo zela kaka. Na otia maluba ya papa Diangenda ya generique. Attendez le bokuluba yi solo. Tango zela kena papa. Tangwana. La commune musique. Attendez le bokuluba yi solo. Tango zela kena papa. Tangwana. La commune musique. Attendez-le, Bokuluba. Eh, hey, tozalaki na papa, eh? Ere wana, eh? Papa sako musika. De ndege tozali siko, tozako lela. Tozako luka, papa. Papa za wapi, papa, papa. Ah, lingomba na yo, ok? Kaka na lingomba na yo, boye. Tala ba video ezo tinda ma. Well. Bande kulangai bo partager, bo partager. Nazo zela bino. Parce que soki na moni bo komi mingi, wana na koti. Directement na tchéri bino surprise oyo. Bo komona lelo. Surprise. Zira tozong se su maluba papa Diangenda. Papa Diangenda, olobi na biso nini ko? Olobi na biso nini papa? Attendez le bokuluba yi solo. Tango zela kena papa. Tangwana. La commune musika. Attendez le bokuluba yi solo. Tango zela kena papa. Tangwana. La commune musika. Voilà. Bande kunangai zelana terabino audio oyo botinderinga tellement ebele na ebike na zwa kiango. Mais toyo kanano audio ya mama Christina avato le kana surprise na biso. Botinda vraiment bande konanga bo partager vraiment mingi bo partager parce que nazana besoin to solola lelo to ko solola makambo ebeli lelo to ko solola muke le, na ko kene na mate ya te to solola kaka mama maloba ya mama Christine après to ko solola mate ya eleka ki na Jourdan après to ko kota muke na surprise oyo na zo bombe na bino. Donc eza mawa. Bo partager bandeko na ngai, botindela batu. Toyo kanano mama Christina. Mama Christina di kambo nini di susu so senga ki pardon mama kre mama na biso. Mais di kambo nini di susu. Oyo to lingi ko yoka di susu lelo. Bandeko na ngai, to landa mama Christina. Nyoso oyo to sokoti na mbutu. Bolinga te. Yo bombana. Me mbutu to koti nango. Eko sila wate. Ata yo lobike yo do ko sili sango. Rien. Toza ko kende. Ki vivra, vera. Mama Christina, probleme nini lisusu. Toyoka. Eyalinga yi ndeko na bino. Nazana makambo ebele ta koloba peut-être mibale misato. Oyebi ezali mawa. Ma on a sens ni nalingina loba par rapport ya message nanga le 4 août. Na yoki batu balobi ke ndeko na biso ayebisa ki biso te. Bolandanga malamu baleki nangai. Ngai vendredi na vandi. Papa solo a bengi ngai. Bonjour yaya, bonjour. Boni kandenga totuna na kandengwana. Sango nini?
Oui, il y a na bengi na continue le journaliste mi balé lobby. Na bipona ote pona fête na le 4 août. Et bon on peut sa message pas ya bandimi. Na lobby na papa solo boy. Ah papa solo moral nanga isa bien té. Onu ya ko sala bongo té. Nga bité comprendre ngai na nyoso ele kaki. Papa soda lobité ya ezali mokolo na yo soko lobité kozala bien tenga bité bino bolo bakaka. Papa soda lobina ngate ya yo loba. Po ezali mokolo na yo na nge ko comprendre. Na lobi ah de kamboté na ko loba. Samedi ba journaliste e baye bango mi balé. Baye na servir bango basisi ko lia to bandi a lobi maman. Si vous êtes prête, maman, vous allez vous signer. Vous habitez bien aussi, ça n'a pas lié. Vous êtes prête. Problème est réalité. Tout ce qui est ici, c'est que vous avez dit que vous avez dit bongo. Message wana bino boyoka ki yango. Soit yemoko papa sola yoki, mais vous avez dit que vous avez dit na landi message a yaya. Nga na yebaki ekoleka na RTK ndenge papa solo ayebisa kingai ba moye ise bele na ko kutinda ba message leki nango me komi ya lobaki na ngai ndengo wana natalité pourquoi ba 16h eloko tenga c'est sûr bande ko nanga message ou ba sepeli nango te me tambo sepela ki nango te bonga ki bo benga ngai esika ni na lobi ya mabe. Pour na yebi ke bolinga ka réconciliation enfin na yebi to so bo sala rassemblement na miso ba to bolim sangai mais bolinga ka réconciliation papa Alphonse na solo ne kala mingi te tant kana mikolo mama le katika kibiso to solo na papa Alphonse makama réconciliation kaka abi ya mingam na banda ko nga ku na lobi nga oh ngam na banda ngo na papa Armand na 2004 bosani papa Armand ko ta vangai. Abi oui yaya, ngabi yosu soyo kubande langwao. Donc ozali posa ningombezo ngabomoko, oui yaya, papa Alphonse nzambaza koyoka ngai. Na yebike tulinga ka réconciliation. Na yoka rabino bozwa ka maloba. Ngape bandi lelo te na senga bolimbisi. Non. Alors li kamuni na mabebo moni o nga na lobi ya mabebo sepi na message na ngai te. Nde na yoki mawa. Mais il y a un problème qui a été. Il y a comme si na lobaki. Na kombwa bande ko na ngai po na yibike bolinga réconciliation. Nga na yibite ke bolinga kango te. Na linga ki na ngape ko lobate. Papa solo mutatinda ki mutabenga ki ngai a faire comprendre nga pe na lobate. Ah, e kambote mutinda bango baye. Na saki na posa ko lobate. Nga na yana susi makasi. Na nyoso eleki na yana susi moko ya makasi. Niko sale forme kwa nata na lobi bongo motema na nge kiti. Mili kambote ba leki na ngai. Ngai na kino kozwa kimbangi. Loko babito swa kimbangi. Nako kende kozwa kimbangi wana kombo na bino bandeko na ngai. So kita mto kozo nga bulingi na bino te. Probleme zate. Mili esensyel mukile yeba. Patata na biso ba yeba. Kebana, basala ki premier pa na bandeko na bango. Mende pesinga mawa to sala rabongo te za bien te likamke yaya ngana lo bali kam boko mona mabe na sala boko mona mabe na ibi ke biso basi to sala biso na valeur te na famille yo pi probleme zalite pozo ka biso en considération na ibi ke bose plan na bi na ngai te na ibi ango très bien. Ningaka kama nakutana kana makambo wangu ngaka kama nakutana kana makambo wangu makamba mama kulitu c'était pareil na bima mabe na miso abatu li papa Alphonse témoin yemo kwa zali papa ma zali botu na ye c'est vrai beaucoup tout na papa ma témé botu na papa Alphonse ti baliki na nga tout changer za bien té. Tous allez condamner à vivre ensemble, quel que soit le problème, Nabiso. Tous allez condamner.
Et puis, on a salé dans un cambaté. Il est là comme un mutumabé. Na salabo mutumabé. Na zongabo mutumabé. Na salibino nini. On me pèse un gamao. On a qu'à la sakina wako yeb sabino. Mais on a qu'au lobango. On a qu'au sena kimbangi pomo qui est mumbe yok. Mais on a qu'au sena on a combo na bina bino pe abale qui n'a pas toi qui bisonio surtout. Toko zonga bisonio sur pekuna. Soit tant aux gens à Bolingi n'a bien noté un problème réalité. Problème réalité. Merci Wana Kanazaki n'a pas encore le banabin. Merci Maman Christina. On a moins Nazan Nanga Yana bien noté. Parce qu'on a qui Yaya. Franchement beaucoup ça a beaucoup été. Merci. Mais la Lingi t'es tout sonnera tout le temps. Tout discuter comme un camp. Ah non. Non la Lingi bon côté. Et ben Nanga Nakamoté maman cousin Wana Kananga Moté mais la Linga Nanga Makamoté. Merci Valé qui n'a pas. Moi, je suis venu à la maison. Mais bon, je suis venu à la maison. Parce que comme il ah, maman, il y a des gens qui m'ont dit que je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis papa solo. Merci. Merci, Maman Christine. Bande konangai message Oyo. Nazwa ki ango. Vraiment, nazwa ki ango avant. Message yoyo na rubaki ah na ukio lekisangote mais na lekisi yango pourquoi batu mingi balobi ah est-ce que ozoyoka ou biozoyoka te ngai nazalaka mutu moko nazalaka précité nazalaka mutu moko nazalaka précité alors nalingaka na yoka likambo ekota ngai tango na lalaka naza kukanisa neti makambo elikaki na Jordan balobaki na ngai oloba yango nalingaki nano nazwa na yoka ndenge batu bako yoka likambo wana lelo avana lekana surprise o na bombeli bino boza la branche na bombeli bino surprise nazwi message awa. Maman Christine Azak Alobi, message Oyo. Atindela kiango inikemana na baleki na ye. Message Oyo, toyoki. Atinda kiango inikema na baleki na ye. Papa Djangena. Et solo, tango zala kena papa. Tangwana. La commune musique. Attendez le bouclier, solo. Tant que vous avez la papa. Tawana. La commune musique. Il y a solo, papa. Tout ça pour regretter. Yo. Message Oyo. Maman Christina a tindé en haut. N'a bandé kounaye. Mais, à ça qu'au moi, comment message Oyo? Et komi na ba réseaux sociaux. Bande konangai. Elu baka de konangai. Mbote buzira. Te ya gai la te ya. Yoto te ya na. Ya waka adiki kolo bake. Tuna gai la tuna. Yoto tuna na. Kwa anja mbutu mbutu. Toza kokende. Na yebi saki bino ha. Avant décembre. Toza komata. Makambo ezo kupima, kaka kupima. Ezali nabiso plaisir tendenge to loba, mais to komi na niveau moko ezali mawa. Ezali mawa. Yo mona wapi li ngomba ya tata Nzambe, ata bino moko ba fanatik. Li ngomba ya tata Nzambe, bolimbisi, eboyami, me bo pesa biso raison. Bande kunanga, bo pesa biso raison. Ba kimbangiste ya solo. Bo luke la biso raison nini bolimbisi eza ko boyana na kote nyonso mibale. Bo lobe la biso. Di kambo nini ezali na kati. Deye naza ko yebisa bino, dimanche oyo toko zala na papa Landu en direct. Loba kaka, di kambo moko elekana. Mais Papa Landu a koleka en direct
na Zaïre TV. Donc, oh ya kozala na question, ya ko poser papa Landu na zoeli bino ye, sauf imprévu. Mais programme ezali to kozala na papa Landu na 18h dimanche, 18h30, émission na biso ebandaka Erwana. To kozala na papa Landu. Pour tous comprendre les sous-soutés. Lingomba, ya papa Simo Kimba, bolimbisi, kosenga bolimbisi, soki yomutu, osengi bolimbisi, e komi mabe. Tobo sanate, papa Fumambanza lobinini. Malamu, e kubungwa na mabe, mabe e kubungwa na malamu. Donc, o nyo soto sala pour le moment, na kokumi sa, o yon zambe, o yon debwe na boy, o bande konangay. Ce que moni muta lobi o yonde nzambe loba ke yende aza satana parce que tozali na monde et ça renversé ce que moni balobi to bandi satana meka kolanda to bandi okoyoka mate ya moko ya bien okoyoka ba vérité ya makambo ebele de na pesi bino ka ke loko wana pour to meka ko comprendre. Papa Fumwambanza, alobi mabe koko ma malamu, malamu komi mabe. Mutoke ko funda likambo na epa na ba chef. Yonde ozui probleme, balongo liyo. Ndenge dernièrement na moni lettre ya soki koreki, ba komeli papa nani, Moïse. Le ki nabiso Moïse ba longoli ye na nini na koreki. Me, olie ba bandanano kolongola bana basi oyo basali ba ekobo basa na koreki. Surtout bande konange loko na ye ko remarke service ya surveillance. Et soko tali ba mama wana na surveillance ti ok meme na nkamba ba tunyo soba obima na ba probleme ezali service ya surveillance. Olie koreki e banda kolongola bana basi obaza koloba ba maloba moko impiduk na kati ya nini bawe baza koloba maloba moko impudic na kati ya nini mais yangote bango bake kolongola Moïse po Moïse ala kisibiso polele ya mboka zela to zwana no ndeko po allo bonsoir oza naza en direct naza direct. Olobi? Hein? Te, bazo yo kayo te, nga moko kande na zo yo kayo. Prédication ya dimanche wana, olandi ya ngote ya batadurda. Na landi ya ngo papa. Zela nano to... Voilà. Bande kolangay... Na kati nan mwa mke. A qui profite cette division? A qui profite cette division? Donc, toza kozwa makambo. Malamu e komi mabe. Mabe e komi malamu. Mama Christine a lobi. Asengi pardon. Apimi mutuma be satana kutu malamu. Doke, bande kunanga. Bato bafani na ndaku, nde batu malamu. Oyu bozo mona bazo la telabino ba ver blan. Si se bongwa ni nef. Na kati eglise na biso.
toza ko kende. 6 ebongwa ni 9. Tolanda ki yango, toyoka ki yango. Lobby, tosala ki emission lobby. Batu mingi, bakamwe, po makambo ezo bima, ba otinda bino botala to bandite. Me, ba zo bimisa makambo wake, mama mikala ye wana kimpavita. Meme soki botali ba foto kutu. Toke, boko yako komprendre. Webi eloko wane shapa kibiso nyoso. Mama mikala kimpavita. Botala tobandite. Botala Zaire TVT. Bosa bonete. Na ye kotala. Na rekor nangai. Na ye komona ke 56%. Ya batu o bazali ya bonete. Nde batala kanga. 56%. 56% ya batu o yo batala kangai. Bazali ya bonete. Boza komona bande kunangai ba vrai kimbangiste. Kozala na ba question ya kupozite. Nde kwa bengi awa, alobi mate yo ilikaki na Jordan. Bande kunangai na boi kolekisa mate ya wana. Po na lubaki yango ke, soki na lekisi yango na Zaire TV, ezali on dire na bimisi mutakala ya mutu na, like, na lekisi yango. Na kolobela bino. Me bobo sanate nazana surprise na bombeli bino. Nazana surprise. Doke panza. Tindela batu. Nazana surprise na bombeli bino. Nazana surprise. Makambo ya Jordan. Mate ya wana. Mwana ya papa. Diangenda. Afandi na kiti. Azako yoka. Mate ya. Mate ya balobi, yo mwana ya papa. Oleki koko na yo na valeur. Na mate ya wana. Mwana ya papa diangenda afandi. Ezali teke ote, ezala ki wana tete. No, afandi. Kazo yuka na mato inaye. Kenjoto oyu ya mwana ya papa diangenda elekyo ya papa Simo Kimbangu na valeur. Oeza na nkamba kune zali rien. Te paske na boi kulekisa ngu bani konangai na boi nde kuboya. Paske na dingi komona elongi wana te bimana na kamera na ngai boido ekoya kusala somo. Po ki diabulu eza komonana. Me batu bazali toujours na sima baza kolanda. Toki toza komona mabe ou bien toza komona mabete. Mabe ekomi malamu, malamu ekomi mabe. Papa Fumwambanza aloba yango. Mama Christine a sengi pardon. Parce que atikela bande konayo yankamba bikambo. Loko na balobi, balobi. Non, il faut bosa la boye, il faut de boye, il faut de boye. Mama Christine a lobi bikambo te bolingi nini. Oh, il faut bo le kanaba réseaux sociaux. Mama Christine a lobi, ok. Na leki na réseaux sociaux. Ezali pe na ordre na yete ye innocente azala kite tango botia ki papa Simo Kimbangu kyangani ye azala kite ye azala kite me alobi no tikato senga pardon akomelinga yawa bakomelinga yete me mutu moko akomelinga alobi mutu yo abimisi audio oyo Muto ya bimisi audio oyo. Muto ya pandi audio oyo ekokute ye cher. Parce que ezali audio oyo ye atinda ki yango epai na baleki na ye.
Est-ce que boyo kanezali wana? Biso moko to mituna ba kimbangiste. Boyoka o be vraiment bazana foi ya kimbangiste o ya ba papa misa tundinge bazalaki. Est-ce que boyoka nezali na kati ya famille wana? Ndenge nini bakoyokana? E ndenge nini bakotambwisa bandimi? Parce que soki boyoka nezali te même na gouvernement, même na place nyonso, soki bino bakondi boza koyokana te, bokotambwisa batu ndenge nini? Est-ce que bande kunanga toza ko kanisa na mutu na biso ya quelque chose na mutu na biso ata mwa bongo ata mwa bongo ya mukebo ye ezana mutu na biso ko kanisa te ke batu bazana désordre bakotambusa biso ndenge nini batu bazana désordre bakotambusa biso ndenge nini même problème wana oyo eleki na Jordan. Bande kunanga ngai nazo na bandaki kutunde na bandaki kolinga kolubela dikamango te parce que na bandaki kozela na yoka réaction ya bana ya papa jengenda bana ya papa kisolokele bana ya papa fumwambanza réaction na bango ndenga naza kozela réaction ya bandimité ya bango botuna ngai pourquoi réaction ya bango. Pourquoi y a bandimité? Et loko yo bokoka ko tunanga pourquoi réaction na bango? Pourquoi y a bandimité? Nde eloko yo nga nazo zela bino ko tunanga. Pourquoi réaction y a bandimité mais réaction na bango? Nde eloko nga nazo zela yango wana. Réaction na bango na bandi kozela titi na zo yokate bande konanga tozonga nanu boye bango na culture na biso ba africain ba respecta ka mouwei muto ya kufa na culture na biso ba africain ba respecta ka muto ya kufa bande konanga mwana mobali wana afingeli biso papa simu kimbangu afingi papa Simo Kimbangu en présence ya biso nyonso kimbangiste ata moko a bujeti ezali te bino bozo mona ngoso kindenge nini me ndenge nini ngai ezali kofinga nzoto ya papa Simo Kimbangu oyo ebandai kozwa 120 coups de fouet chaque jour 120 coups de fouet oyo batu minene lelo bakomi kolobela likambo ya papa Simo Kimbangu oyo batu bakomi kolobake aku de tata wana asali 30 ans ya prison pona kolobaka kombo ya kolo Yesu me lelo oyo mutu oyo mwana muke doke azame mena nivo mokote kanisa ndenge to denigre papa Simo Kimbangu na niveau vraiment ya kofinga ye en présence na biso et to sali ye lokote mutu moko alobite mutu moko kaka mama moko aza ko bouger wana me aza ko bouger pona nini loba ngai na kanisa kikutu bana ya ba papa na biso misatu bako tomboka po ba fingi koko na bango ngai vraiment na bandaki kozela wana na yokata mwana ya papa moko atomboka lobi jamais ça ne se fait pas abeta mesa ko finga koko na biso na pasi yo papa Simo Kimbangu amonaka yo ozwa nzoto wana olobi nzoto ya papa Marto eleki nzoto wana na valeur bande kunanga akwa bobo kendeke na kilongo meme bana ba papa nyonso mutu moko asali reaction te tozo kende lelo na 5e jour lelo yango mutu moko akosolite mutu moko alobite
ngai na kopesa e faute te ngai personnellement tobani na boya ki kolekisa ngo pe na kuboya kolekisa yango parce que na kopesa e faute te yo tata na yo ou bien koko na yo azama kasite mutu moko alongwe kuna ye abeti yembata ata uzala kama kasi tende kunanga ata uzala kama kasi te okotika likambwana elikate ata uzala kama kasi te okotika yango elikate mwana ya papa ta moko te a reagir alobi ata ite batiki yepe afandi mais en tout cas bande konanga l'église kimbangi sezali susute église kimbangi sezali di susute pour na komona likambo ya boye ba koko ya papa Simu Kimbangu baza ko cracher sur ebembe ya tata na bina koko na binu. Donc bino pe bofandi a l'aise boza kolia na bandaku oyo koko na bino amona pasi bozo tambola na ba voiture oyo koko na bino amona pasi po bino bo komandenge wana mais bo réagir te to ebite hein? Peut-être bon mutu soki akufi akufi kaka tolo bandenge wana soki koko na bino akufi ata ba crashe sur ye na kanisi tokendeke kilongo tozwa ke lokote ele oni tozwa na kilongo tokozwa eloko li susute parce que ba koko na papa Simu Kimbangu bango moko ali ba crashe nga na opesa mwana mubali wana fotite na kutushe kutu na ebi kutu yete parce que mwana mubali wana ah, nandi koloba makamu sute po na boy kolekisa po peut-être na ko maluba nange ko eko déplacer na boy koloba yango po maluba nange ko déplacer mais bande konanga toza ko saboter ba papa misatu na misala na bango na ba personnalité na bango biso ba kimbangiste oyo nyonso lelo toza ko kende ko sambela toza ko nyata kunyate la bibembe ya batata na biso na bakoko na biso toza ko sala ngo na ko ndenge nini tokota na colonisation ya 300 ans te toyo ka papa diangena atandele bokulu ba e solo tango zala ke na papa tangwana na komi musika atandele bokulu ba e solo tango zala ke na papa tangwana la comi musika mwana ya nyangara azako koma na anniversaire ya mama Mwilu mwana ya nyangara azako finga aza kofinga mama Mwilu na kati ya klasi na nini na bakutu nyangara na nini na matete na ngilima tango biso toza kosamela anniversaire ya liwaya mama Mwilu mwana ya nyangara ya ngilima aza kokoma na klasi kuna azofinga mama Mwilu papa diangenda kapte yango asiliki ezalaki kutu te na kati ya eglise hein? Ezalaki na kati ya eglise te me ye azokoma na kati ya sale ah bandeko na nga kinzambe yango ya ndenge nini kinzambe yango ya ndenge nini oyo tokopesa bino oyo boza koluka topesa bino kinzambe yango ya ndenge nini oyo bolingi lisu tokomisa bino ndenge nini hein?
mwana ngilima aza kokoma kaka kokoma na tableau na kati ya église te na kati ya église te aza kokoma kaka na tableau mais dimanche ou leki to vivre spectacle bazui pe batindeli tindeli bato ango ngai na boyaki na zwa ki ango deja na je crois na kokai kozala deuxième ou troisième personne na yebi si na kanisi bato ba ola na ngai ba yebi ndenge na lobaki na bango na bina oleki seloko wana ti po na linga ki te na leki sango avec émotion na zela nanu na yoka et puis na bandai kozela la réaction ya bakoko ya simo kimbangu réaction na bango na ebite soki boye bisanga nini njoto ya papa Marto et le kinjoto ya papa simo kimbangu vraiment ata kutungai to bandi na zadi mwana biologique ya diangenda te mais na koki ko permettre loko wana te na place onga na zadi na koki jamais ko permettre loko wana yango zo mona ngai na koloba na mwana mobali wana te na koloba na mwana ya papa diangendo azalaki wana. Comment ça se fait que vous permettrez loko wana et l'équipe qui est dans les réseaux sociaux? Bande kolanga, makamonsu to salango to kanisaka, mais toye bango toza ko kende na mbutu mbutu, mbutu mbutu tozo kende nango, ekokute biso cher, ekokute biso cher, omoni eh? Loko la boninga ki koyoka ba papa te. Donc tozo kota na tubi de tozo comprendre soute makambo nyoso ezo salema muto azo kanisa azo sala malamu or ki azo sala mabe. Donc nzambe akomi ko bimisa ata oza na idée oyaki na idée neti papa Marto alongwe ndaku aye na na église ayaki na idée asenga pardon mais akomi wana ale asali likambo mabe. Olia senga pardon na yendenge ya kokai ko senga asali bikambo mabe sur place wana molimo ya nzambe lungwe bande kuna bis nanga na lobaka na bino yango a chaque fois na lobaka yango a chaque fois makambo ya papa mabwaka geste ya pamba papa mabwaka asala kiboy ndenge babiki saka moto nzambe alongwe na kati na ye geste ya pamba na ebele ya mabe oyo tozo sala tofandi kaka na yango ah likambote lobaka papa Simo Kimbangu azap vraiment papa Simo Kimbangu te lobaka ba papa misatu balinga ki tata na bango te lobaka ka bango misatu balinga ki tata na bango te. Mais bon mon a surprise on a zo la kisabino nyoso ezali ka lié na likambo yo likambo ya malamu e komi makambo ya mabe makambo ya mabe e komi makambo ya malamu donc o ya mabe nyoso yango wana tozo tiango o ya malamu nyoso o komona bakotala ngote bakolinga kutu ngote avato leka to ka su papa yibisa biso kasi atandelo. Attendez le bon club, solo. Tant que vous avez la papa, Tawana, la commune musique. Attendez le bon club, solo. Tant que vous avez la papa, Tawana, la commune musique. Voilà, surprise na bombera kibino yango. Botala comme ça na koloba pe na sima. Ezali ka mwa surprise ya muke. Na bombera kibino na kotiela pe bino ba photo na yango. Bokomona. Ezali ka mwa eloko ya muke, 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 muke. Botala bino moko après na koyebisa bino. Tolo.
Oh,
Changement et salama. Les amis Sony. Nazan n'a pas si bien besoin aussi à lui, tout pas de moussous. Bien ma drogue, vous êtes sangai. Mon Dieu, ma papa, si vous avez attention. Mon Dieu, ma papa, si vous avez une sala, zala solo, mon Dieu. Et zala, vous salle, repasse. Papa, t'es les loyaux. Et zali, les kamoumoko, yasomo. D'ailleurs, la nouvelle colonisation des 300 ans. Alors, colonisation, wana isala la plus terrible. Oh, il y a tout le monde qui est. Yango, il y a un peu de mais wana, il y a un peu de temps. Yoke la biso mawa. Oye bo moni wana bande kunangai, kamba ekomi desinfecte. Oyo bo moni wana kamba. E salemi lelo. Lelo. Nakanisi bake ko desinfecte meme na kati ya kilongo. Bande konanga. Nani azo profite na biloko. Baza ko sambu sa nani. Kaka makamwe e salemi dimanche. Na 26. Na 3 e salemi lelo. Bake ko desinfecte kamba. Bande konanga. Moli momo santu azali wapi. Moli momo santu azali wapi. Moli momo sanga. Boye bisana nungai. O busole. Bakombo nyoso esidi. Yandi mosi. Bona boye. Nkamba. Ezali na zamba. Ezali kutu na kati ya vile te. Oyo batu baza kukima coronavirus. Na vile. Po bakende na bamboka. Mais désinfectant et keiti nan kamba. Est-ce que boye bi ba produit oyo baza ko désinfecter nango? Nani? Docteur nani? Savant nini? Akende ki kotuna ba mélange o wana ba ke ko sala ngo nan kamba. Na église e pa na pape. Boyoka ki yango salimaki? Boyoki na eglise moko na mboka moko esalemi me na kamba na biso bande kuna ngai ba kimbangiste pardon to banda kolela bande kuna ngai tsame na ngai de na yebite etokolobela isusu nini. Parce que nyonso tozo loba, yezo yukana na angote. Nyonso yopo na mbongo. Parce que ekoma na ngondenge wana. Covid oyo ekotisi mbongo ebele batu baza koyebate. Covid oyo.
ba nayoka ki communiquer na Kinshasa ba pasteur mususu ba bandi kote ka ba masque o ba masque eza béni o ba ba gel o eza béni tolandi na Canada kuna papa King ale bandi minyoso bo pesa na bambote ba sisi ko pesa na bambote ba zui ba masque ba tie oh yango tukumi na monde nini bande konanga mbutu mbutu tukumi na monde nini oyo balobake tokokende na ba bêtise sur bêtise eloko moko ekotambola te désinfectant na kati ya kamba mais tout ça de souci na papa simo kimbangu te tout ça de souci na ma ya kamba te tout ça de souci na moli mo santu te to kolbanda ko lukato lukato kende wapi nani yango oyo akosove biso po na mikolo oyo disusu toye bango soki to kozela kaka ke to mona ke kilongo te pelo nzambe ese longwe ekei nango na yebite parce que mutu ya marque oyo akoma na niveau ya ko finga nzoto ya papa na biso na nkamba est-ce que tozo mona te ke ba konti bazali lisusu na eloko moko te ba chef likolo ba chef spirituel bazali lisusu na eloko moko te bande kuna ngaba kimakiste toza komona ube toza komona te kamba desefecté zela na te la bino loko mosusu bolanda e bembe ko bimate pamba te bakonji ya leta ya sante balobi nini ke bembe wana ekufi na kamba ezali na ekufi na choléra rouge alors diarrhée rouge yango nande ekoki ko kende na cité te alors bande ko bazonga na salle bakamati cercle yo bomoniona bacheka na kati ya salle bato balala na salle na cercle vide oyo balali kuna sikona tongo yo ndeko bozomona boye tozoko kende sikoyo na morgue pona ko kende kozwa ebembe ko uta morgue po ete tokende directement na cimetière yango na bato nyonso ndeko bozomona boye bakochi cercle tozoko kende sikoyo kozwa nzoto ya mama po eleka kaka awa batu nyonso kokamwa mwa ite batelemi telemi mpona kokamwa makambo nyonso ndenge eza kolekela alors bamituna ezalaki ya ndenge na ndenge alors bandeko motuka boki batu nyonso batelemi na sale balowaki batu baza na kati ya sale bakestio na bakestio alors morgue corbiare yango wana ezokende na morgue sokende morgue sikoyo morgue ya ngiringiri bato foto etikalaki balandisi foto chauffeur telema bapesi foto corbiare yango wana ekei biso wana ti na morgue ya ngiringiri baandi kozonga po ete tozwa ngiringiri à Kinkamba, merci la maman Land. Maland, vous prenez qu'il y ait à Kinkamba, dialogue à 17h, dimanche à 6h, Maland. Alors, je vois Matanga, Vani Matanga à Kingabwa, Vandi de la Litongosa, le Tambousi Serkei, Léli, sur la mini Choyo, tu es la mort et pour te joie. Tout est négocié car il tout est les cimetières. Il y a on a ces pays bandits, mes amis bandits, on se trouve dans un pays où on bat bien, on a les bossos. Na maman m'aura zarna qui sente. Donc il est encore malade, bon bah il est battu, battu, dit que moi on a soigné beaucoup fort. Donc il dit va couper à 70 personnes. C'est une épidémie. Épidémie, oh le bas on dit la maman car on a. Dans un camp. Dans un camp. Oh on est mis bimela qui n'a pas été battu que va couper une épidémie. Oh bah ce soir on dit la maman car on a. So ba yebaki mana na kufuki na ngoku na mbele yete mbele kondeleka kuna kama
Est-ce que Nenge Akufa qui n'a pas de Kamba? Parce que quand il y a un Kamba, est-ce que l'église est en charge? Bon, l'église est en charge. Il y a un peu de confettir. Il y a un peu de confettir. Bon, Nenge, vous allez qui n'a salle. Est-ce que vous manifestez qui est en charge? Parce que tout le monde est en charge. Mais entre temps, tout le monde est en charge. Tout le monde est en charge. Moli mon santo. 70 personnes bakoufa na épidémie. 70 personnes bakoufa na épidémie. Oye salema nanu te depuis le mokili banda. Depuis ilingomba ya nkamba ya salema na nkamba. Batuni papa diangenda. Bakangi bakibangiste na ba prison. Papa diangenda lobi bo kende na ba prison. Soki bo moni ata kimbangiste moko boya kukata nga loboko. Bo kende na ba prison. Soki bo moni kimbangiste moko boya kukata nga loboko. Mais changement wala kubunda na kubomana na kufinga na na kanisi za le changement ki tokote. Tala kabakata na kanu. Les Kimbangistes ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangistes, je dis. Parce que les Kimbangistes sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbangistes. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Les Kimbangistes ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangistes, je dis. Parce que les Kimbangistes sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbangistes. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Soko tali molongo na bato oyo bakufile na butu
Okale na kata na molongo wana mingi mwaye ko ya kule kaizalite kusera bango bachunga baya kulubana yoyete ah muninga ya solo enzame za kulakisa mingi na kina lubila binu tozaru kwa shile yango pate monana kasi mingi tena kina lubila binu kise monani kasi kise mingi binu yutale kaka Ezali pana kulukula bino soko eloko nini te mutungu sete kasi atandelo atandelo bokuluba e solo tangu zala kana papa tangwana na komi musika atandelo bokuluba e solo tangu zala kana papa tangwana na komi musika Ni koko suka wapi na ni kumbana binoo
batata malamu le besoin la kamakama zoro papa te soni kumi mongo kongo tu oye sana maga kumi mongo kongo tu oye kumi peni peni e sani kamu ya piso. Vraiment, Moukolo Moussou surprise et Kozala. Bande Kodangaï et Zali Mawa. Nkamba wana. Ezali kaka ya ngai na ye. Les Kimbangis ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangis, je dis. Parce que les Kimbangis sont nombreux. Il y en a qui se disent. Kamba wana ezali ya biso nyonso. Mais tozande koka mwa molimo mosantu akei wapi mayankamba ebikisaka batu tala batu ndenge bakufi na fièvre rouge plus de 70 ne eloba matin e bomba maka ne yangoyo ah tata Nzambe mawa vraiment bande konangai na zangi liloba moye kutuna loba ezalite mais tata Nzambe asali sabiso asunga biso parce que oyo to komi na place mosusu dimanche tozali na papa Lando interview direct papa Lando akoya ako assister biso vraiment bo s'abonner parce que bato batala kangai baza 56% mais ba s'abonate donc bo s'abonner ko banga na yote. Ce que ça vraiment mondimi, vous allez moi na ya Satana. Mukomo su naote ya bino ali kambo ya Satana. Satana ute la ndenge nini. Biso bana ya Satana. To uta ndenge nini. Na kote ya bino ango mukomo su. Vraiment botika la mala mon poko la mon bon weekend na bino nyoso. Debike lundi e kozala bongo anniversaire ya mama Pierrette. Mama Pierrette na Suisse. En tout cas, na bandeli yango vendredi. Joyeux anniversaire na yo. Dimanche, na ko souhaiter yon su joyeux anniversaire. Merci. Bye bye.